Ouais. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir les amis de Londres. Bana poto nyonso napesi bino bambote ebele, napesi bino vraiment bambote ebele. Donc, euh, j'ai que un bon dimanche pour vous et puis ba bonne semaine na bino nde tobanda ba lundi, ba mardi ti mikolo ekoya. Donc ba salon pene ya trop quoi, napesi mbote ebele vraiment na mon président na ngai Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte et puis Jovert. Donc ba mbote pene eza vraiment ebele quoi. Euh, napesi bino tout ba mbote les amis de Londres, je vous aime beaucoup. Malgré tout, j'étais vraiment malade, mais mon Dieu m'a fait grâce. Aujourd'hui, donc, je suis debout comme ça, donc je ne peux pas vous oublier, quoi. Un peu de remerciement. na baoyo ya ngai ya ma charlotte pigeon verte ya ibrahim ya nzambe na nyonso bino tukas bozali basalama ebele donc euh, dolax bianco donc nakobosana yo te place yo ozali yves ndekola ya kati ya masolo josé de luis donc yo ozali déjà na kati dudu tumbola yo ozalaka déjà hein? omo claude telinkoi hein? blaise kiwa idéologie ne tombera jamais corps ezalaki mwa mobulu mais sikoyo tokos en direct nayebi te soki naloba ndenge nini hein, josé niao hein, josé niao nayebi te naloba nini hein? Samurai Corneille donc basalam mpena ebele na bana poto place bozali ya Ibrahim Nzambe na nyonso Emma Charlotte Peugeot verte Marie Tumba Vincent Bebe Kilo donc yo déjà kati mini donc yapesa ntango na kati donc moya koloba kutu eza ti ozwa ngai nde makambo donc inutile ya makambo ebele ebele quoi donc il était comment René Simisi hein Telikoi Michel Dienga donc boza vraiment ebele Yves Nicola bino tout déjà na kati Loris la congolaise bébé Didas Blaise Manvimpi donc euh, Michel Dienga boza déjà na kati donc nakobosana bino te pesa ntango mobimba équipe tout au grand complet basalami vraiment ebele ba José Mvuema hein José Mvuema amisi kitoko donc chez ya grand chez na Londres boyokana donc toujours na kati apesa ntango il était comment et puis makambo eza toujours eli aleka apesa ntango nde makambo donc nayebi te ko hein donc nayebi te ko Joseph Manchosa Joseph Manchosa Joseph Manchosa na kati apesi ntango.